Bonjour, bonsoir, ça dépend heure à laquelle vous allez suivre la danoise, Maman Leki Nabino, voilà. Bayenge na mandeko na biso bundu ya Congo, respect, toi Sakidila, na ba chef coutumier na biso, voilà, boboto, bondeko, na bandeko na biso ya catholique, shalom, na ba homme de Dieu, ba chantre de l'éternel, voilà, ba shalom, les anciens de l'église, ba shalom nabino, ba protocole, ba shalom, vraiment, ndeka toyaka, toye lelo, toko solo la nabiso tozo solo la, zwa moi kopo ti, kopo café, vin blanc, vin rouge, ça dépend ka erni no kotalanga, et puis eloko nini o yoko sepela omela et kozala bien, mais boy baki ezalaka obligation te. Olingi, omeli, oboy, ovandi, mais yebake komela
et ça la bien et relaxaka biso. Vraiment bandeko na ngai toye kaka nde toyaka to bossa na rapete bandeko na biso ya ba musulman ba salam alaikum bisika bizui bango yenge zola kintwadi voilà na bandeko na biso ya PV ya longo et puis tolobi vraiment to sepela rappel min ko pesa ba bonjour na bandeko na biso ya témoin de Jéhovah. Voilà. Bandeko na ngai toye malembe nga pe lelo nazomela ya ngai omoni ya super malt tomelaka na biso eza nango pe sans alcool hein, mais eza bien la santé mais tout excès nuit toye to solo là voilà to solo na biso voilà toye na kamoko to représenter yango kande bozalaka na bolingo na bino na yebisaka bino toujours bato mayele bazalaka na sima ya caméra boko répondre biso et ozala bien tozo solo na biso et puis bino mo boyebi avant to kota vraiment na mozindo ya lisolo ya lelo toza pe na oya biso to bengaka live together. Bandeko na ngai bobenga boya ebele kobanga te bato ebele bazobanga bakopublie bato bakopublie mpona nini bapublie osali nini mpona bapublie yo moto ekoluka eloko ya bien eloko ekolongola o solitude ebomaka bandeko na ngai nazo bato mosusu bakobenga la danoise akozwa ye na telefone même 3 heures du temps 2 heures du temps nyonso wana mpona nini solitude aza na moto akosolola te. Papa mosusu abengi nga na Suède aza na kati hôpital asali accident grave azwaki problème na mutu mais akomi kobonga na ye aza ye moko aza na moto akoya kotala ye te moto akobenga ye aza te mais soki azalaki na mwa moko na ye alinga aza toujours na moto ambetu koya kosolisa ye. Lelo ozosepela bandeko na nga ke naza nga moko nakoti na nga na ndaku naza na moto surtout bamama naza na moto akolambela te naza na moto akoderange nga na butu te okatisa bilenge yango ezalaka ka ya batata nzoka nde topartage yango biso nyonso mais mokolo kobela mama mokolo kokweya nde place okoyeba ke kozala mibale ezalaka malamu. Vraiment bandeko na nga bobenga naza na besoin ya bapapa bozokufa na solitude bozebele bokendaka kotondana kolobaloba na basalon de coiffure bokomisa basalon de coiffure lokola banganda nzoka eza salon de coiffure esika bakataka basuki ntango bazokata basuki ya mike epumbwaka ale baplace bongo balobaka mingi te soki ozoloba ozomela basuki lobi o cancer o maladie boy bake okuta basuki na kati ya libumu ekomi o bandoki nzoka nde musala na yo kokende na salon de coiffure kokende kolobaloba politique obeta monga na salon de coiffure match na yo na salon de coiffure parce que so okomi na ndako na yo mutu aza te oza yo moko o te na kobala te ba gaspillage basa ba congolaise balinga kolata balingi kosala boy papa éduquer moi si na ona moke oza nango akondima yo lelo pe ba bijou basa ba congolaise balata yango pe lisu penza te lelo koma yango ka bato ba fantaisie siko ba papa bobanga ani bobenga la danoise soki okoka kozwa mwasi yo moko na nzela luka mwasi kozala yo moko te. Ceux qui ont monique au kokate, aux en tenté, ils ont moussala, ou bien aux moins timide, bengala danoise, na 0044 74 59 62 52 17. Ozwanga imoko, to osola tokos, okozwa moi si a bien posé. Ah, on a sous le baobab, batubayaka, baza posé. Vraiment, boya ebele, et ozala bien. Naza vraiment na France
naza ba maman ebele à plus de 50 ans. Ebele nazo bisa bino ebele so na bisa bino ebele za ebele. Awa na kati Angleterre, naza na bana mibali ya moins de 40 ans. Ebele ba mama bosola na bana na bino. Omoni mwana komi na ba 28 ans. Biso ba o bana biso bazana ba 27 ans, bazana sena déjà na ba koko. To ade ba naza déjà na ba koko. Nde bomona nga na lekali boso na bino boy. Et bon yo mwana 28 ans. Ba msuku to bana 32 ans. Mwana na mwasi azaka na kati ndako. Eh mama. Solo la na mwana bolanda ba caprice bano yo te. Bino bana bakoma ko telemela bino biso banda ko telemela ba mama na biso te hein. Soki mama lobi ma fille, alibala ekoki. Soki ozana mobali yaka na ito mona ye. Soki azate loba tangu yango oyo. To banda deja akoyeba to sala nini. Mais bino ba mama poto bozo tala ka bana boy mwana 32 ans mwana te. Matika na combien d'années pona koma na ménopause. Basi boni ba ko ménopause so ba mona 35 ans. Bazé belé. So ba lobi ba témoigner wana boka moi. Donc yozo risqué parce que nzamba retourna yo au conseiller ki mwana te. Eza na Bible balobi photo conseiller bana na biso. Tant nzamba lobi c'est pas bon. Ya kozala yo moko conseiller mwana. Mais ba mama belé bazo sala ngote. Bo fandi kaka boye o te bango balingaka na bango makambo wana te. Mwana dinga makambo wana te. Mwana oyo bimisi na makolo na yo. Alinga eloko wana te o conseiller te ya zanana. Yango baloba ba mama banda ko conseiller mwana, banda ko telemela makamba mabe ya mwana, tangu mwana zana no mukie. Pona soka koli okoka lisute. Tangu abota mikaka wana, ozomone bilela lela, ogangele stop. Omona pena mwana bébé penza une semaine penza pa kolela pe kati abando tala. Éducation bani dia kokota. L'air azo kola tia ko koma na ba 28 asoko yebisi ye. Ako yoka yo lobi mama boye boye. Biso to sale lango bana ba yoka biso bongo yo mama mwana oyo kote pourquoi ozo banga mwana ba mama penza bazo benga nga ba félicitations ba mama bisika bozali. Ba o bazo benga ba bila danoise na zo passer mwana na ngai solola na mwana na ngai o lukele mobali ya bien. Ba mama ona félicitations. Bila bo mona makambo ezama sécurité hein. Tango robenga ngai komi trop tard la danoise a stiki na ye déjà musala oyo a komi na musala mususu. Ah bokomi o regretter tango yango parce que biso toza batu nzambati biso to mataba escalier to tikalaka ne loro moko te air nyonso et comme appelle air mo boye pa na bandara nazaki juriste na longwe na memi train na longwe leo na koma osala na école ya ba prisonnier lelo na koma na YouTube lelo na YouTube na longwe na opa le kaso mingi te na komi live together lobby to yebite. Donc yango tango yango yo mtozo ko hésiter camarade azo kosa yo eloko avon sala faut na bamsuka ko benganga la danoise camarade nangai alolo bananga boye camarade ya malamu azate bande ko nanga lobi na lali na 2h du matin ba bengi ngai na États-Unis na Canada moi ça zo expliquer makambo na ye o camarade ya salier toko lo bango te parce que ça secret mais na kamwe ba camarade bouke bana ba camarade wa opeso ba conseil o kapite ye penza te ye zala ka mabete yo yebi kacha mtema na bazo ko bengo penza zo mela camarade na mbondo mama loba kaka bazo bise te yo benga na tangu na yo camarade te to solo kaka sikoyo wana penza camarade na ngai zela mama nzamba ko kala te nzamba ko confondre yo ki azaka nde nzoka nde ennemi na yo numéro 1 basi musu bazaka babala abali mais alingi moninga bala te pona mo bosoka baye ndaku akendeke pa camarade so camarade pa komi na mobali e ozala mwa pasi pona place akenda ko se défouler pa camarade na ye oya bala te poni ko za motema mabe abongo ngana ko sala ngote na koki ko sala ngote bande kunanga avant to kota na sija lelo lisolo moko yeli ngai na betela bino to bandeki ko kene l'église moko boye kaka quelconque kaka aka na Londres to so kene l'église wana bande kunangai
Mukomsu pasteur ate. Alobi, ba mama nyoso. Oyo bavandaka na mibali na bango. Oyo mibali na bango nanu ba honora bango te. Nanu babali bango na famille te. Ou bien nanu babali yo na église te. En tout cas, boleka liboso na sambela pona bino. Oyebika ba mama fanatique bazanga ate. Bangwana kwachu. Baleki ba fukami. Pasteur asabele liba. Après lobi na bango. À partir ya lelo kande na oyebisa bino. Tango bozo zonga na bandako na bino. Bolala lisusu mbetu moko na mibali na bino. To. Boyoki. Bongo pasteur église egangi. Bolala lisusu te. Na mibali na bino mbetu moko. Bo se séparer. Ti mukolo mobali akosala nini akonore yo. Ba mama ba yoki. Bande konanga. Biso wana église ebimaka te ebimi. Kande toyaka na nzela parce que église onge pe mo musika. Siko ezaka boya na nzela mo ba mama mibale mo bisatu mine bozo ya na bino bo mo bozo commenter mateya. Mo pe bo critiquer na bino pe mateya ngo. Donc, toi qui es dans la église, mais dans la pe besoin de bino pe bonne pe kotonga pe. Mama protocole wana na kisa nini na akefa disanga sika mona linga te. Bozo sola kaka. Ndeka kezala ka bino so boyebi. Après église, ba mama ebele batonga na ba. Siko to komi na nzela. Mwasi moko boy azalaki na ye abala na ye te. Azalane pe na mobali te. Ayi aboyane bakama ba mibali banda kala mobala saka iso ba choc ba problème ye penza donc ayina na mibali donc mama on a soke tourner conseil ke mobali na ngai asala kinga boy boye ye pona ye donc comme kotombe no kutute ko tourner conseil jamais ko ye biso ke faute eza ya yo akonda na ka mibali nzoka nda ye asala ba blessure na ye ngona boke baka na ko tuna ba conseil. Ok, ne kotuna mutu conseil, ya sana ba blessure na ye, ayina na ye mibali. Ou bien que ne kotuna conseil, mama bokilo na ngosala bo, azana ba blessure ne ba bokilo na ba linga kayete. Ako peso kaka o ya sana mona motema. Yango bosala ka attention na ba conseil. Ituna tuna. Oyebi to komo kende. Ndeko mwesa bandi koloba, en tout cas nga na kamwa ke, na kamwa bina batu nyoso baleki liboso wana. Bon, moi si mo peto zakine wana ye pa likaki liboso. Abi na kamwaka. Bobo ti pe bani belé, batu pa boti pe bani belé, batu pe bavena mabala bambula, mobala zobala yote. Na kamwa ngala ko sala ngota. Nga mobala ko zo ngo fele te jamais. Mibali. Na makambo nyoso basala ka basi. Mama wana lobi moninga zalaki wana. Yesu ko babala ki ete, ye pa likaki liboso. Soki pas na makantini na motema ye soki pa lingaka na ye pete ko so bazaka pasteur alobi na ye e koti na ngo pe awe bimi na ngo yo pokelo na ndaku ovana na mobali na yo. Mama wana le bandi ko loba pili na mungwa wana lobe abingai te na kamwa ka abandi ko critiquer basi o bavanda na ba mibali wana o to benga yaka to vanda boy abandi ko critiquer. Ngai nebo mona ngana le kaliboso boy. Na soki naza na pa ya batu na loba mingi te. Nazaka mwa timide et puis nde na yokaka mingi. Na vandi na zo kaka ye. Alobi mama wana pe mususu azaki wana pe alobi ya solo penza mate alelu ekoti ngai penza ekoti ngai ngana boti na mobile nanga soki pe bana 4 aloba nanga kaki akosala masala kate vraiment nzambe kaka sunga. Au lieu que quand on va prier maman, ok, on va dire qu'on bonde là. Parce que mon bali n'a sabela kana été. Mon bali n'a yebine makambo wana te. So écoute ezalaki parce que batu muso bazaki na kati église, moi sina mon bali basambela kuna. Donc bozana église moko. Wana pe mon bali no pa yoki et pe bokena nda kutamso moment no ba ok pasteur alobaki boye to se séparer. Mais yo mon bali no asambela kana ye kuna te. Alingana ne kutu makambo ngote ok ndaka na ndenge na yo. Yo mama na biso wana mususu kene na ndaku bandeko nanga kamata loba na papa
Ceux qui peinent na brutalité, ceux qui peinent na douceur, ceux qui peinent ndenge nini. Oh, gaya en tout cas, na olala isuna yote, nga na kela na chambre bana, na tikeli yo chambre, ti mukolo okonore ngai parce que nga na lina ke nga li felote. Jésus revient bientôt. En tout cas, akoya pe lobby kuna, en tout cas nga na lini na ngai te. Mobala lobby, ok, akene pa kela le pa bana. Mobala monya o ko aka neti moi riseki. Une semaine, abi oh. Maman, on est sérieuse. On est vraiment sérieuse. Abi, en bon? Ok. Mais si on a zomo na petit na nanga su na kati ndako yo, eza nangote. Parce que tola la so esika mokote, ko solo la pe. Akompe ko, donc yena ko solo na mobali pe akati. Akati, makapdo, akomi pena neti, komo na ka mobali ka bongo bongo. Mobali a epse problème ezate na moni nga na bimia. Na kena nou kovanda esika msusu. Soki nakangisi mbongo ekoki bongo nde nakoya kobala yo. Mais soki pe nazwi na mbongo te na fai na ngaka kotena me na kovanda na modelo te na boyi bana na bakola bien te parce que to boti bana basi sikoyo na mwana moko mobali ba mona ke ngai na to séparer ba chambre na ngala ngona ngona éducation ngala linga bana nga bazala en tout cas na koki ko accepter ngote. Ah bien, si c'est comme ça kasi bima na yo. Ya zozwa ngona ndenge esengo. Mobali pe akangi ba biloko na ye o amona ke c'est important kangi abani akangi de ko biloko ne parce que nyonso to akangi yango nyonso. Moi sabi bongo kangi nyonso abi o na yebi mukona kozwa mbongo te. Akangi azape na voiture na jeep na ye akangi biloko na koti na kati ya jeep mobali akei. Akomi kuna a changer ne téléphone. Babenga papa, bana babenga papa bayoka su papa te. 1 mois, 2 mois, 3 mois. Bandeko après ka 3e mois, papa na bango ba mona abali. Facebook eningani. Bata la boy papa bali. Mariage coutumier balakisi, mariage religieux, papa bali li bala grave. Après aye ko fond la fond. Abengi bana na boza bien boza malamu en tout cas ngalingana nga bino bota bomoni kaka makamdele kaki na ndako bomona nde mama bino ye moko akima kine chambre abengana kine ngai yango na moni ngai na bali na nga en tout cas bana balobi papa eza problème te biso za papa na biso biso toza mso na problème te place yo ozala l'aise biso to sepelaka so moni ko ozala l'aise na mama sika eza problème te. Mama wana bandi kolela nzambe nini onga na sambela ki esukelinga boye mobala lobi non ngai na bande ko se préparer pona na bal et puis na sina ayebisa ka penzo kane mama ke en tout cas kalate net soki mwana biso mobali otango ko saka 15 ans mwanga za ki soki na ba 14 ans pe demi kaka na osala tout ça ça makamyo soki ne bien mais mama lokola yoka ki mateya abengani mobali ti lelo mama na biso libala ezate abande ko telinga asala beauté boy asala boy akata suki acha couleur abaluka boy libala abu ezate to yebite so inzaba bombi pona fitira mutu to yebate sikoyo ndeko mwasi wana oyo tozalaka ne abande ko cha commentaire oh non ezaka bien te ndeko mwasi muko msusu bamona akomi na mobali akomi koya kolala pa na ye moko ye pake kolala pa mobali si azokende kolala pa mobali est-ce que bazosangisa nzoto te point d'interrogation ndenge mobali azwa kopanda ye ba 1 semaine ba 2 semaines nzabe palalaka te muko msusu akutani pe na mutu oyo pazalaki kaka na groupe wana mukolo yango alobi mama ndeni namona kosokende église te abiote bien na komona na lembi na ngaba mate ebele na ba église wana ba pesa ba condition siko zui mobali il faut bala yo bandeko bomoni boke bana bato bataka ba deuxième ata mate ya yo yoki yo salela oyo motema na ondenge tindelo na mate ya wana Tuko mama na biso akomi na mobali avani na mobali abala ete bavani na bango ba osala nyonso yo
mwasi na mobali basalaka. C'est comme ndeko mwasi mobali oyo abenganaki mobali ayebaki koloba te asalelaki sagesse te lelo bato mosusu na église oyo bazalaki mwasi na mobali banda kosambela kuna lelo mpe bamosusu mpe babali mpe bake mpe kobala basi na bango parce que bango couple wana bazalaki na kati ya église. Mais yo il faut koyoka même biso tozoleka na ba YouTube bamate eze ebele ya ndenge na ndenge mais balobi te nyonso yolanda parce que nayoka bato mosusu bazo bapibliaka bato na ba YouTube bamosusu nayokaki balobi soko bali mobali ya sans papier bozomona ndenge bazolobela bibali wana bazokima bandeko wana bakimaki ye eza ye. Qui te dit que yo soko bali mobali sans papier mobali wana kokima ebela mibali oyo ba sans papier basi basali ba mariage na bango ebele bakima te makambo malamu bandeko nanga témoignage ezalaka te. Ce qui likambo eza ya bien au peuple congolais jamais kobenga la danoise témoigner likambo oyo nazana témoignage ka mama na biso moko eleka pe wana bala mundele ye kaka mutapesa témoignage o babengi positif et puis tanga pesa ka témoignage wana obi ke mama na ye aloba na ye te benga la danoise longolango na ye bisaka mwa mosa na kolongolango te o eza témoignage ya bien eza bien pona batu pona nini peuple congolais bolika témoignage ya mabe o eza ke papa moko akimi boy papa moko sente mwana na ye papa moko boy mama moko bimi na mibale mibale yango bilo boliko ya kolakisa toujours to lobaka toujours mabe faut to lobaka pe malamu même batu oyo baza bazui ba couple salami ebele bandeko nanga ebele to na biso bino ebele so na libike to zwa sale ya feti na ba couple ba bimi na live together borokamwa mais baboyi ko témoigner biloko ya bien baolinga te mais tango kokoma likamoko ya mabe koti parce que bandeko nanga na eloko nyonso même na live together ekokoma pe virus ya mabe kokokota soki ekoti kaka nde koyoka mutu wana nde baye ko témoigner bolamu bazozwa ba témoignaka te peuple congolais to changer mentalité c'est pas bon faut ko témoigner biloko malamu tellement bozo témoigner mabe na mabe division ezokota soki bozo yeba te bolingo ezosila kaka bakamarade ya malamu mpe baza bato mosusu mpe bakamarade babengisa bango kamarade abengisi kamarade na ye na poto bazali kamarade pa futela mo kamarade abi tokende na biso vacances quelque part kamarade abi naza na mbongo te abi lukaka tike nga na kozwa maison na kozwa boye bandeko nga na salango nazwi maison d'été na memi bana ba camarade nyonso na lobi ba parents na bango abi te na lingi bana na nga bazala bango moko te bino so boboyi bo pesa nga bana na bino na futeli bango ba tike to keyi na vacances mais ba ko témoigner te les danois ça ka foti moko boy ba comme ko témoigner wachu c'est pas bon. Lelo to ko vanda communauté en deuil mutu akufi na communauté ngai la danoise moko ngai na Londres na yebi batu vraiment te vi nanga mobimba na leki yango banda jeunesse nanga na ye poto mwa mke na leki si yango na Danemark mais batu bako benga msu kutu famille ebembe papa na biso akufaka awa famille propre leki na ye nièce na ye babengi la danoise loba boy bapesi tala bafoto bandeko nanga soki na lobaka nyonso bafamille balobaka mbelelo la msula danoise ata soki na prison ou bien bakangi chaîne mais famille propre okoyoka après 3 jours ezongeli yo famille o wana babengaki bango te famille mosusu babimi ya Belgique ya Allemagne la danoise tolingi te pona nini olobi boy mais famille yango boza ndenge nini nabi me leki na ye te ye leki na koloba bongo te bisa pe toza bana mama kulutu bisa pe toza boy congolais ndeko muso akufi mama na biso akufi na retire yango et puis nazoloba soki mutu akufi na communauté bo benganga lisusu te
na kolekisa lisusu matanga na chaîne na ngai te. Na si na ibisi bino oyo akobenga nga kela Danoise mutu boya kufi lekisa bande ko nazaka très respect mais na ko manquer mukolo wana. Parce que nga baso manquer ngai. Parce que bozo benga nga la Danoise itala mama na biso akufi ba na lobi pe mabe ya mama batuti. Mama zaki ne pe na mabe o alaksaki communauté te. Mama zaki ne malamu. Me bande ko na ye. Na longoli yango, na longoli makamba matanga wana. Bande ko na ye na Allemagne. Olie ba benga tanga imoko. Bo bengi tanga mola Danoise tala kaka mama na biso longola tolingi na biso te. Loko alingai basala matanga te soki ndenge ni. Mais ba ke ko benga yaya na ngai. Est-ce que ya na nga makambo etali ye na